Na yango na ntango oyo ezali transition moko surprenante. Bato bazalaki na makanisi te nde ntango oyo tozali nde ekoki kozala na ntango na biso. Ndenge biso bengami ete totunga lingumba oyo, me ekoka kozala biso te. Ndenge balobaka ete biso totunga ndako kuna na Nkamba, nde ndako wana ya Nzambe tokoki kotunga yango biso te. Kasi Nzambe azali Nzambe ya mawa. A proclamer ale bokamata mibeko, botanga. Yango wana nde tokamati mibeko, tozali kotangaka butu moi. Mpo ate moto azalaka mpe pembeni na Nzambe. Donc tokamata likambo na biso au sérieux. Balobi na biso eh, makambo manso oyo yaki na bino na ntango bozalaki kuna, bobwaka yango. Bokamata oyo ya ngai napesaka bino banda kala. Yango wana nde tokamati mibeko. Tozala ferme. Tokolonga na biso kaka soko tozali na bolingo e soko tokotambola na mibeko e soko totamboli na misala. Pamba te tozali na moto akopesa biso te. Biso moko tomekaka komisalela. Bato mingi basi bamoni mwa mosala biso tosalaka. Ndenge tolobi soko okei na lutendele oke kokuta na ba jeune na biso solo okokamwa. Ekokaka kosalama te. Ntango oyo namoni nde ah, ba responsable de l'église bango mpe bazwi effort, effort moko ya kosekana te. Bazala kosalaka ntango oyo mpo ate bameka kosala. Tolandi solo ba jeune. Surtout na kati na mikolo tozalaki na ba soirée spirituelle. Tokobanda yango mpe awa na Congo. Soko Nzambe akopesa biso nzela na kopesa demarrage ya soiree spirituelle awa na Congo. Est-ce que boza na yango besoin? Eh bien, ya solo ba mama na ba tata epesi makanisi ebele na batambolisi na lingomba na biso. Pamba te tongo tongo omoni tokei na biso na makolo ti na Lutendele. Ndenge baza kosala mosala. Mpo na nini tosi toyebi malamu ete soko tosali misala, tozali bana na mibeko, tozali bana na bolingo, tokolonga. Yango wana bamama na ngai na batata na ngai, eh, mokumba oyo Nzambe apesi yo, alobi ete zala na bolingo, zala mwana na mibeko. Ntango tozalaki kuna, tozalaki nsima na mur. Tozalaki kodongela kaka ndenge baninga bazali na lingomba te, soko baye kotala biso, bazali kuna na nsima. Pamba te makambo mazali kosalama awa ezali kosinterese bango te. Bavandi kuna mpo ete totalaka. Donc ndenge totangaka Yoani na ile de Patmos, ndenge toyibi, amonaki bato ebele, kasi bamosusu bazalaki kuna na libanda. Bato wana bazalaki na libanda, bato mosusu te, ezali kaka biso, bato mosusu te. Pamba te nasi natamboli na kati na mokili mobimba Nzambe asali, kasi namoni ete tozali vraiment le dernier. Na tongo namoni ndoto moko oyo emonaka mwana mwasi na bino moko awa. Ntango alakisi image ndenge amoninaki, Esali ngai mpasi. Esali ngai mpasi na ntina mosusu te, mpamba te namoni, ah, ya solo, makambo yango masi maye. Tambola na kati na mokili mobimba, ndenge nalobaka, nalati ya solo, kasi eloko na ngai nalati yango, ya ngai moko yango wapi? Eloko moko eza na ya ngai te. Bisi nyonso tozali awa. Biloko tolati, biloko tozali kosalela, meme ba papier, meme ba bic, meme soko eloko nini ya biso te, ya biso te. Biso moko pa te tozwa mayele ya kobongisa yango, ezali na biso te. Me eloko nini ezangi biso batata na bamama? Eh, Nzambe alobi ete eh, nalingi te nde bokota na banzambe na bino Oyo elongi na bino kuna na boyi. Yango wana akamati mibeko apesi na Moize. Moize a proclame. Mosusu balingaki, kasi bamosusu balingaki na bango te. Totangaka bato boni oyo bakotaki à la terre promise. Mpo na nini batosaki te? Bana Papa Simon Kimbangu, soko tozali bana na botosi ya mibeko, tobwaki solo solo biloko oyo tozalaki na yango na ntango tozalaki kuna. Sikasika tozali ba kimbanguiste, totambola ndenge Nzambe apesi biso mibeko. Butu moi, esika nyonso tu avant de babanda culte bapesi nzembo, eloko ya liboso mibeko. Ndenge epesamani biso mibeko, soko tolandi yango sincèrement et correctement, victoire na biso ezali certaine. Ba mama, ba tata, bobanga na bino te, tokolonga na biso kaka. Pamba te baoyo balobi ah mibeko myango mikomi mpasi, ah lingomba na bino ezali malamu, ndenge toyokaki papa pasteur alobaki lingomba na bino ezali malamu, kasi mibeko ah tokokoka te. Ntango tozalaki kuna tozalaki koloba ndenge wana, kasi banda tokoti na kati na ndako tomoni nde ezali kaka simple. Il suffit volonté na ngai ezala, il suffit nalinga Tata Nzambe Nkolo Yezu Elimo Santu na moninga na ngai lokola namilingaka, e nazala mwana na botosi ya mibeko, e nazala moto na misala. Yango ezali na yango mpasi te, pamba te batata mosusu, bamama mosusu tozali awa tosi tomesani. Banda toye tango na tongo tokotikala awa tii butu. Mpo na nini Nzambe asengaki yango? Bopesa ngai mokolo mwa yenga mobimba, toujours kokembesa ngai. Yango ezali na kati na mokanda mwa Nzambe. Me na kati na mikolo tozali awa tokosolola mingi, makambo na biso ekomi ndenge mosusu. Mokili mobimba mobouge, mokili mobimba toyibaki na biso te, kasi Nzambe atindi secousse moko kosekana te. Esikasikawa ale makambo manso esika nyonso tu en mouvement, bato babandi komituna kasi likambo nini oyo, nini eloko esali boye? Ah, kuna na mur de Berlin to kaka yango ngai nalekaki kuna, namonaki mur wana, mais vraiment c'est effrayant. Kasi yango ekwei sikasikawa de part et d'autre, baza koluka nzela ete bolingo mpenza ekota. Donc makambo wana bazalaki on dirait rêve, sikasikawa ekomi réalité. Donc batata na bamama, tomipone na nzela. Biso tosi tomoni ete malamu nde tolanda matambe ya Papa Simon Kimbangu, pamba te alakisi biso nzela ya solo. Jetekiyemba nzembo na yo. Tata Nzambe, Tata Nzambe, nzaya kala ya mayambo kasi beto mumbitwa kitula yo enza ya umpira pasi za tuizile balizile beto bamana yo kitula enza asibuke na asibuke Tata Nzambi utuzolele wazangi akatufilisila banza Tata Nzambi, Tata Nzambi, nzaya kala ya mayambo te beto mumbitwa kitula yo enza ya umpira pasi za tuizile balizile beto kamana yo kitula enza asibukela vo Tata Nzambi utuzole umwazangi katufilisila. Ezali surprise moko kitoko Nzambe asali biso. Tata Nzambi yangi watupa angilenza Umuyisu yangi watulombela kwase Tata Mwanda yangi watusisile mbala Bila kidule mikuba kebelela Kebelela tata, kebelela mwana, kebelela. Belela mwanda belela ye mbalaka tusisila Belela ta Belela mwana Belela mwanda belela ye mbalaka tusisila Tata Nzambi yandi watufa andilangileka Umuyisu yandi watulombela nawaiza Tata mwanda yandi watusisile olowala Bilakilo lelikubasani Sanisina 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 mwanda pelela evalaka tusisila Sanisina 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 mwanda pelela evalaka tusisila Bete bamvwala tozalaka na masumu te. Totambolaka be na solo. Nzambe alingi biso mingi. Mokili mwangani mozali mabe te, kasi biso bato nde tobebisi mokili. C'est-à-dire jaleli na biso ndenge Adam et Eve bandimaka lisumu banda ntango wana mokili mobebaki. Kasi Nzambe ajungaka nsima te. Ndenge amikamatanaka decision que malgre Adam et Eve basumuka, kasi Nzambe atiki biso te. Tosi toyibi malamu ndenge tolobi. Bambuta Moise, bambuta Abrahame, bambuta Noe. C'est-à-dire ba personnalites spirituelles toya ko citer pamba te bango tosi toyibi makambo na bango. Bango nyonso mpe tosi toyibi. Kasi bato wana batiami liboso mpenza. Yezu aye. Yezu alei na ndako na bato. Alali na ndako na bato. Tokokendaka na Israel. Mbala mingi tokei na Israel. E soko ekokaka kopesa bana nga nzela, nde nakanisi na 4 mikolo oyo mpe nde nakomi kuna. Kasi likambo na likambo ekozala na ntango na yango. Yezu akufi mpo na kokufa na ye, biso tokomi bato. Biso tokomi bato, donc tokoki kokota lisusu na likolo. Donc tozala certain que tokokota na likolo soko toza na amour sincère ya hypocrite te. Ndenge Yezu alobaki ye ce peuple m'honore de parole. Na kati na bango eloko moko ya malonga ezali kuna te. Yango wana nde toyokaka e partout okoyoka Yezu, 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 Yezu. Nkombo ya Yezu kaka nde tomemi. E kasi otalaka kuna na kati, mm Yezu aza na place te. Yango wana tosala ndenge wana te. Biso bana Papa Simon Kimbangu bandimi, yo ozali mondimi. Tozalaki bato te, kasi sikasika tozali bato, pamba te Nzambe apesi biso mibeko, totanga yango e tozala bato oyo babombi mpenza mibeko yango à la lettre. Toloba te, ah wana ezali mobeko pamba, wana wana nakoki kosala, kasi oyo mosusu nasala te. Eh, liloba wonso na lisumu yango mokanda mwa Nzambe moto olobi yango. Donc esika wana biso ba kimbanguiste tozala ferme, tolanda ndenge Nzambe asi abongisi biso. Ndenge tosi tolobi, tokovanda mwa mikolo awa, na mikolo oyo mokolo nyonso tu il faut tosololaka, ezala tongo, ezala sima na midi. Soko na tongo ozwaki maye te, me na sima na midi luka nzela oya, pamba te tokosolola mingi po ate tozala très proche na Tata Nzambe bele na ntina na bolingo. Yango wana nde tokomini bino eh, tozali kokende. Le monde connaît un bouleversement incroyable mais vrai. Bato bazali ko croire te nde makambo wana makokoma na ntango oyo. Sika sikoyo bali komituna qui a provoqué? Kasi makambo mazali koya kaka yango moko. Donc makambo wana mazali na maboko ya Tata Nzambe. Nzambe azali koluka eloko na yo na ngai. Mais soko tozali bana na mibeko, tozali bana na bolingo, tosali misala na ye, nakanisi tokoki tokoki kodéclarer ouvertement que la victoire est certaine. Bele na mibeko, na bolingo mpe na misala. Tolinga kokamata mwa makambo ebele na Bible, kasi tokokamata yango même lobi, même lelo na pokwa, soko Nzambe akolinga. Nabongisi mwa makambo ebele oyo ekobandela biso soirée. Tozala na base, pamba te soko tozali na base, ebe tomoni ete ezali lisusu mpasi te, tokolonga na biso. Kimbanguiste oye na